Mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, mbote na bino mtolanda mingi surtout na makoma nzambe. En tout cas, c'est vrai, nayoki kolela na bino. C'est pour cela na décidé na pesa bino message moko ya nzambe. Bandeko, message yango eza nini? Ndeko landa message oyo tina suka oza mwana nzambe, partager po moninga mosusu oyo ayebaki te, peut-être eko sauver soko e sauver te eko sauver baninga mosusu. Baninga nanga, mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, vous qui me suivez actuellement, soyez attentifs na message o nazo pesa bino. Message yango eza nini? Eza na ndeko bandeko bakendaki na beglise ya Bokoko, esukeli bango nini? Bazwi kindoki. Naza na 5 exemples ya kopesa, mais na banzi na kopesa kaka moko to mibale to misato, parce que ce qu'on se comprendre c'est l'essentiel. Bandeko, nazwaka tata moko abenganga ayaka mbangu ayo pananga akendaka na église ya Bokoko. Bozo mona ba publicité belé zo le karaba YouTube. Olandaka mosala nzambe nini? Vina yo otiaki yango na ba péché. Vina yo otiaki yango na masumu ebele. Obandi koluka lobiko ya mbangu. Jésus-Christ n'a-t-il pas dit: ceux qui sont mes frères et sœurs, ce sont ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la mettent en pratique. Yo linko tshali loba en pratique te. Musala na yo ko lukaka basala nzambe mbangu ya makasi. Okeko kweya na oyo wana, na ba oyo wana. Suka nango ezalaki nini? Papa moni babandi kotambola na likolo na ba nzete vitesse. Babimaki na porte o bato babimilaka te, babimaki na ba coin. Et jusqu'à ce que bake kokita na cimetière bakutu na batu o bango babane ko juger. Ndeko abandi ko mona makamu oyo ye liboso bana ko mona te. Habité il faut na kima epa ya mosali na nzambe pasteur Jacques Dinabanza yende ako salisa ngai. Alors tata tango aye na fongoli porte alobi na balandie me batika na se na libanda bazawana. Papa alobi na nga pasteur makamanga na zoko mona ezaneti kindoki. Na tuniye ezaneti kindoki. Olingi nini? Ote foko kanga miso. Miso wana uti nango wapi? Alors abandi ko expliquer nga azana ba problème sérieux. Ala la kaseri tuvaka na Kinshasa ernyoso. Ala la kalota kazana sa mai.
alotaka azotambola na forêt, alotaka ba policier baza kolanda ye, ba militaire, akutana ba trengo eza nti yango te. Yango wana akende komikotisa na baeglise ya bakoko po amona eke kuna solution euta ekozala ya rapide. Alo bandeko, toyokanaki na ye ndenge ngai nasalaka mosala na ngai, nalobaki na ye ndeko awa okuti mwasi oyo nakuti mwasi te, okuti mwasi te, lokola okuti mwasi awa te, makambo na yo mutu akoloba ngo aza te, parce que okuti mwasi awa te nga mpe na bifami na yo te. Alors nazwaki na Biblia totala yango, il faut ezala na acte 28 chapitre suka 28 la chapitre suka. Alors totangi na ye na 28 30 à 31. Boyo kanenge Bible lobby. Paul demeura 2 ans entiers dans une maison qu'il avait louée. Il recevait tous ceux qui venaient les voir. 31. Prêchant le royaume de Dieu et enseignant ce qui concerne le Seigneur Jésus-Christ en toute liberté et sans obstacle. Nabi na ye papa, oyoki ne totangi wana nazalaka nga moko nakala mwasi awa te. Omoni Polo ndenge manaye koyamba bato. Ba serviteurs de Dieu, ba disciples ya Jésus-Christ, les apôtres de Jésus, bazaka na basi te. Yango na musala e bana tamona malamu. Yango na ngai na senga pa ya Nzambe. Asali sanga. Nazala ndenge na bango. Awa soko ye makambo na yo naibi makamara na yo te. Naibi bandeko na yo te. Okoyoka ngo pa ndani. Mwasi pa koyoka ngo awazate seke yo mto kobisango. À moins que soki yo moko sala il faut pas. Ozala kindoki na yo, oko sambu sanga na YouTube amewana oyeba ngai. Parce que à l'époque de Jésus, ba YouTube elle a été. Mais soki yo yeka kana ndenge ya solo luka lobiko, makambo ngo vanda entre biso mbale eko vanda. Ah moi c'est la raté. Na opesa mno exemple ko ya mikolo zo ya exemple belé. Dans la Bible ça est belé. Bon comprendre pourquoi ba nanza bazo souffrir et pas ba pasteur ou ba tambola na basi. Nako solola nako cha mateya ba apôtre oyo ba cha basi na ba ko ba pasteur. Na ba pasteur oyo ba cha basi na ba ko ba pasteur. Ce sont des sorciers. Bazana kindoki. Couple pastoral les alagate na Bible. Ya ona bona songa na lobi likambo. Po mosala nzamba aleka contredire nga kokate. Parce que na komema ina oyo. Na komema na Bible. Alo bandeko. To solo la ina ndeko wana. To sala ki musala pe ayo kuma libre. Parce que alo bina somo na woni tikindoki ngaza na bana na ngai. Ngabina komona ngote neti kindoki, eza kindoki. Komona ngote neti kindoki, meza kindoki. Okofuka mana ko bondela pona yo. Meto tanga nanu kama muke Biblia. Toko tanga na Deutéronome 30 verset 19. J'ai lu au nom de Jésus-Christ. J'apprends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie afin que tu vives, toi et ta descendance. Verset oyo bandeko na ngai na l'église. Il faut battre chaque fois après 3 mois, après 3 mois, après 3 mois. Et puis ba expliquer ngo. Lobi kona kufa, eza na kati ya verset oyo. Na lobi papa oyo ki nenge Biblia lobi Dieu qui est le Dieu d'amour. A lobi choisis la vie. Natanga ngo lisusu awa wana Deutéronome 30 et 19.
malgré les écritures amicales. Oui, je vous avertis solennellement aujourd'hui. Le ciel et la terre m'en sont témoins. Je place devant vous la vie et la bénédiction, d'une part, la mort et la malédiction, d'autre part. Choisissez donc la vie afin que vous puissiez vivre, vous et vos descendants. C'est clair. Nzambe aza nzambe na bolingo. Alobi na yo, choisis la vie. La vie o yazoloba. Pona royaume na ye. Mais alobi bitala biloko na tie devant yo. Na tie lobiko na kufa. Mais pona lobiko. Dieu est amour. Mais c'est une proposition. Soko lingi na yoko pona royaume ya Satan oponi, mais yeba na ba conséquences. Tango oponi royaume ya Satan elingi koloba yo moko oponi enfer pe ba prière na yo nzambe bana yoko hangote yo moko oponi enfer. Ndeko bochaka liloba na misala. Ndeko nanga yo za ndako pa na yo kuna yoka tanga verset oyo ya Deutéronome 30 verset 19 tanga ngo suna lingala o comprendre bien. Ndeko nanga batu oyo yo bazana misala mabe balala kapongi te. Batondi na YouTube bazako zelabino. Là où nous prêchons la parole de Dieu et aussi ils viennent prêcher et sèment des mauvaises graines. Allo bandeko, nazula qui est le sous-verset mususu. Awa poto tang. Mais à titre de rappel, je vous dis que la sorcellerie est synonyme des œuvres des ténèbres. Les ténèbres signifient absence totale de lumière, l'obscurité profonde. Les ténèbres, c'est la nuit noire, sombre. Cela évoque la peur, la terreur. Elles sont épouvantables. Ndeko, nakozwabino tamingite. Alors, totanga ki lisusu wapi? Toluka awa na Biblia. Tokomona o totanga ki Nzambe aza Nzambe na bolingo. Totanga ki na Philippiens 2 10 à 11. J'ai lu au nom de Jésus-Christ. Philippiens chapitre 2 verset 10 à 11. C'est pourquoi, non, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans le ciel, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Tolongo wana toke wapi na Jacques. Jacques 5. Jacques 5, verset 16. Jacques 5, verset 16. J'ai lu au nom de Jésus-Christ. Confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris.
La prière fervente du juste a une grande efficace. Nalobi alors ndeko fukama tobondela. Tobondeli esili naebisi ndeko ndenge ezalaka tokabwani aki toujours suivi na ba prière. Donc akomaki nanu penda ndokite oyo aliaka batu mais ebandeli ya kutilize ye akimi po soki ba melisa ki déjà makila abanda kolia déjà batu to akota déjà kolia misuni oyo baninga ezala likelemba moya ko bimeninga ozana sosute enga ozala un peu difficile. Alors bandi ko ngai mukolo mosusu ser muso abenga abi wana papa dina bazanga abi muto mususu te ezanga abi papa nana likamwa oyebisonga abi nazoyoka yo abi papa ya na ngai ya mwasi alobi na nga akendaki na église oyo ya bakoko abandi komona abi na bandi komona makambo oyo yozomona te. Ekutu na kozala prophétesse. Nzoka nde komona ezalaka malamu. Papa tango alobi na nga ndengo na suki na nge telemi. Na ngai na yapa na yo. Alo papa ya ona bengo pona tuna yo. Ezaki ndoki te. Gabi me mama ozo luka liloba ebima na munoko na nga pona nini. Ye alobi na yo akomi komona. Azalaka deja na misu oyo amonaka na yango. Me akomi komona. Komona oyo azoloba na yo aza komona yangwana nde kindoki. Mama ozana bana yanga be alobonga maka. Ndoki amote malamu azalaka te. Oyo to bengi ndoki oyo aliaka batu. Ale ba mesala ko bomba na basima batu. Me ba bomba na nzambe te. Ba bomba na pesa tate. Ngabi se ma sœur atangi nga kombo l'église yo kendaki ya bokoko. Ona ko lo bango te. Parce que la linga ba polémique te ngai. Na se mama ndeko na yo akomi déjà na kindoki. Zalaka na ba prière pour battre la bana yo. Au départ a kolia te. Mais abanolia ka misuni ya batu. Bako oyebisa itu ko pe ba oyebisa ite. Jour a kolinga alongwa a comprendre ba yebisi abi omoni misuni to banolia wana euta ina famille ba Mangret. Omoni otu na olia kuna euta na famille Micheline. Bako tangila ngo mole msu seti. Babi bon yo lukola olingo ke na yo olongwa na yo. Rembourser biso nanu seti wana. Yangwana moni Paulo, l'apôtre Paul azobenga bango des esclaves de Satan. Rembourser biso nanu seti. Tango bana ko rembourser, okomile musuna 5, pose wa 6e et comment possible. Otikaka na 2. Mais comment possible ko bango ali ba kolobana yo yaka siko yo moko. Yangwana balobana bino eza monde yanko. Bande komino to landanga na lobaka na bino soki yo ozana mwasi na yo azana kindokite oza sûr que mwasi oyo yo azana kindokite ndeko na ngai quel que soit problème boyoka na bosolola bozonga na bino ezala makabusu na lobaka te ngai obozo mona azali boso na bino na moni passe na ngami belé to kotala mo peut-être to meka olobela mo peut-être mikolo ezoya. Ndeko ngai soki ozwi chance moi si na yo azana kindoki te. Quel que soit problème boyoka na bino. Nazala bande ko mibali.
Parce que sorcellerie eza mingi na basi ki na mibali. Sorcellerie eza mingi na basi ki na mibali. Toko tra Bible. Bande ko ngana yebisaka ba disciple na ngai. Ba fidèle na ngai. Ngai na te ya kate po bino basi bolinga ngai. Jamais. Na te ya ka po oyeba liloba o changer. Bande ko bino na nga apa na nga basi basaka na kate. O balanda basi ma pananga basi basaka na kate. O saka na longolo yo. O saka na bengani yoko. Parce que ngai nde mutu na ibi liloba, ngai nde mutu ko aider yo. Donc le fond na yo chaka na ndako, pa na ngawe ko zalate. Pourquoi l'église basi bazo changer te? Parce que bazo zo mate ya flatterie. Oyo ko tinda ya changer te. Oyo ko tinda ye na butu akimi mbeto akola na chambre bana. Chez moi na longo na bengani yo. Et c'est comme ça. Apa na ngasu yo ye po o changer. Comportement no mabe ona fotika. Aux huiles de délivrance, moto aux huiles de délivrance, moto sur atelier à ebanke non, oyo assemblera. Et c'est ça. Satan a un intérêt. Il y a personne qui ne documente pas moi c'est pas mon bali. Moi c'est quoi bimi, bali pour même 5. Mais mon bali c'est quoi bimi, faut ça bon, ça bon c'est pas la peine. Et moi c'est mutabotaka. Moi c'est mutatikala na bakoko. Yes, c'est ça au bout, mais il y a une bakoko. Azana ba chance, azana ba possibilité belé, il y a que transmettre. Nasa mbale belé, on a sauvé chance ba ba kimi na pa na ngai, lelo ba vie. Sona na bango ba sa ba témoignage, bikolo musubo ba la bangote. Bikolo musubo ba la bangote. Ya mawa. Mais c'est maintenant na ngoloba makomingi ya nzambe na exemple. Soki ndeko ozana ndeko na yo amona ba témoignage loba na tala. Makamu susu akuta na akoyoka akuta na ngome ayibaka te lingo bani. Alors ndeko mama wana na suki saki wana na bi mama ndeko na yo akoti na nini oyo. Bakoko na biso bazalaka mingi na sorcellerie. Poza la chef coutumier foza na sorcellerie. Poza la mokonza mboka foza na sorcellerie. Bakoko na biso c'était ça. Soza na sorcellerie te, oza na tina te. Bakoloba, ah yaza sorcier, ya kobatela ka famille. Ah yaza sorcier, ya boye. Oui, azobati la famille mais kuna sokolia. Ya batu. Et jour ya kokufa, boko rembourser. Bino famille bino boko rembourser. Alors quand tu me parles, toke na bokoko, toke na bokoko, quel bokoko? Ndeko nanga lukaka oyebaka ba para na yo mamimaka yo na église nini ndeko mususu mwasi ayuti ko ya pa nanga kala mingi te yemo ka kimi ayebi pourquoi kimi na yebiseke awa so zo ndo kipa nanga ozo continuer ozo tikate okufa okufa ndeko akina ni osambela na église ya bokoko. Elle a moins de 40 ans. Ake kuna ba yebisi awa biso do fongola ba misu. Oko sepela obonomona. Azabe. Toke na Genèse te toke ne mko mususu. Toke mko mususu. Ake l'église balobi na yeke non awa ya wa osepela ozala bien. Obonomona makambo nyonso ato fongolo misu. Est-ce que va fongola qui est déjà va fongola qui est misu? Na tunie mais qu'est-ce qui se passe maintenant ndako na yo? Oh na ndako nga ça va mais kaka mwana so ake classe azoko maneti mwana moko ya ngabia. Omoni nzelo kendeki. Omoni nzelo kendeki nombre 14 et 18. Omoni nzelo kendeki. Mubali avai na ndako tata mwana ayebi ke yo kende banzela wana. Bandeko bo wela ka mabala bo yebi conséquence ya mabala te. Ebele bazo souffrir. Vino bazo beba pona mabala ya mbangu. Na yebisaka bino mabala nyonso mbangu zaka mabala ya mabe. Suka nango ekozala mabe.
bana nzambe est-ce que pasteur Papa Mokambi il faut faire na mwasi na ndako mbeto moko na bana 3-4 bande ko ngai boko zo be exemple mikolo ko ya ebele ba témoignage na bandi à partir de sikoyo 10 semaines ko sila na ba ito zaka ba nzambe na nzambe ba ko nzambe na nzambe ba ko nzambe na nzambe ko ba politique ba tona ba zo ko sala lo moté ba zo ko sala lo moté voilà nani ya motema malamu alaka te ndoki ya motema malamu azalaka te yango nozomona bato kuna bazo souffrir bokolanda video na sali ya 0625 bomona nyonso alo bandeko na ngai na sepeli na kamwa message na pesi bino bokomona bandoki ndenge bakotia ba commentaire bato ya misala mabe bakosepela te bokomona nde bakotia ba commentaire mais yo kolanda yango te Yebaka que pasteur Jacques Dinabanza, c'est le pasteur congolais le plus combattu. C'est le pasteur congolais le plus combattu. Tous les bandoki, n'a pas sataniste baningangate. Bandeko, Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Au revoir.